Original. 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 Dans les discussions, nous tous, finalement, et je dis bien nous tous, l'histoire rendra compte, on était plus ou moins en train de supplier Tshisekedi. Parce que du point de vue de l'ancrage du peuple, ne nous cachons pas les vérités, il était plus ou moins mieux positionné, tout le monde était unanime là-dessus. Deuxièmement, du point de vue de sa clientèle politique, il a une clientèle beaucoup plus engagée, plus virulente, je dirais même assez religieuse. Malheureusement, Tshisekedi n'était pas, et il nous le disait, c'était un garçon correct, il nous a dit qu'il ne peut pas porter les projets qui consistent à lutter contre la machine jusqu'au bout. Ici, qui ne peuvent pas justifier leur richesse. Ça se voit au vu aussi de tout le monde. Ici, en Europe, je le sais, si on voit que votre train de vie est très élevé, on regarde, on viendra voir par rapport à ce que vous faites, on va voir comment est-ce que vous soutenez ce train de vie. Ok? Aujourd'hui, chez nous, ici, vous avez suivi, il y a un député provincial de Kinshasa qui avait brandi comment dire, les villas que je me suis dit tout à un moment donné. Ok? Personne n'a rien fait. Normalement, le procureur général de la République devait se saisir de ce dossier. Mais si c'était un opposant, il aurait fait. Que deviendra M. Kabila? M. Kabila est citoyen congolais. Il a sa place ici au Congo. Il fera ce qu'il voudra. Où je prends la parole pour la première fois devant les conseils de sécurité, je garde en mémoire la date historique du 24 janvier 2000, où son Excellence le Président M. Laurent Désiré Kabila, se fondant sur la résolution 1234 du 9 avril 1999. Les maîtres mots chez nous, s'il n'y a pas de revanche, il faut savoir que nous avons pardonné. Parce que nous sommes des chrétiens. Et les deux premières valeurs des chrétiens, c'est 1, l'amour, 2, le pardon. Moi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, je dédie solennellement en ce jour la République démocratique du Congo entre tes mains, ô Éternel notre Dieu. Et soumets ma nation tout entière à ton autorité suprême. Assis-toi sur le trône de ce pays et règne en maître absolu. Sois le roi du Congo et prends la place qui t'est due. En ma qualité d'autorité spirituelle, selon qu'il est écrit, toute autorité vient de Dieu, et en professant ma foi comme enfant de Dieu, j'annule toutes les paroles négatives qui ont été prononcées sur ce pays. J'annule toutes les malédictions, quelle que soit leur provenance, et je déclare que les ténèbres ne régneront plus jamais sur la RDC. Le Zaïre dans sa diversité, Elingi Koloba, Outina au Zaïre, Outina Kiv, Outina Chab, la Kassai orientale, Kassai occidentale, Bandundu, Bazaïr, Équateur, au Botamana Kinshasa, aux Alinani, aux Ali Zaïrois. Au Longui na Kinshasa, au Kenya Équateur, aux Aïna Mbokanayo. Longui na Ozaï, au Kenya Bazaï, aux Aïna Mbokanayo. Baoyo Balingiri Susuko, Tiabiso na makambo ya tribalisme, Bolobila Bango, Bino jeunesse, non. Pena okaki, mokonzi na bino a répété makambo na lobaka non, Elingi Koloba N-O-N. Nyenye. Tolingi nini, nyenye. Tolingi Zaïre liboke moko. Lisanga moko.
Tata Bo, Mama Bo, Ekolo Bo, Parti Bo, Bokonzi Bo. Salut et bienvenue sur cleboaoriginal.com. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi, Ndengnaïb Sarabinoka, que tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. 5 minutes, il y a les lots, ils allaient 5 minutes, Moko Bolandango, vraiment na bokebinyoso, parce que les lots na kotika la mingi kaka na éducation civique. Donc pour civisme penza et côté là-bas tous les lots parce que peuple congolais to yebité et lokonini ezubiso et lokonini ezali ko zwabiso soki kanambe ba mai oyo soki to kena kini to bandoko melana oyo amelisa bat na kini soki atia yango ba kisi ya ba rwandais pour ebebisa biso mutu to yebi et loko to lingité. Heureusement que un bon nombre de Congolais bazali ko comprendre oyo nga na loba na 5 minutes ermo na mituna ka question na loba est-ce que ngam na solaka faux ou bien nazali incompris na batu oyo balandara 5 minutes mais et rassurera ngai parce que tangu babengaka ngai na batu oyo balandaka ngai na moni batu ebele bayebaka makambo nazali koloba epesaka nga courage nazalaka toujours liboso na bino nalingi lelo nayebisa bino vraiment parce que moko ezali kopesa ngai mawana pasi na motema parce que tolelaki kanambe rwandais alongwa na poste wana lelo jusqu'à preuve du contraire na mboka moko te na monde entier ba président bazara mibale président azali moko na mboka na biso lelo na 5 minutes lelo na epsi bino na kotika la mingi na éducation civique po na kanisi à partir ya émission lelo ba o bazali réticent ba o baza un peu na ba doute ba o misuso ba yebaka position te ou bien bazali ko mona makambo za ko kende bien te na kanisi mingi ba benga mona papa biso to bandoko ndima penza makambo te me okisa biso motema vraiment tozaka un espoir pour na président na biso na kanisi lelo après mission oyo to ko récupérer ba tebele donc na lingi na loba peuple congolais omoni vraiment peuple congolais yanga to loba que peuple congolais to linganité moninga so azo poussa na il faut bendaye tozo mona makambo nyoso tout oyo tozo vivre na lobaki on pe nazo répéter en cas kezali faute ya Martin Fayulu omoni Martin Fayulu a yebi politique au Koloba non 24 heures après lobby oui tout le monde qui ministre ya coopération internationale ya ba français tant ba résultat ya ba élection présidentielle bimaki ye mutu afiotola ki mbanga mutu liboso non ba élection ne za bien te bona après yango Macron antindaki kaka ye moko ya changer langage o ba élection ya ki toko na Afrique na monate ya Congo et le kinyoso pour boye parce que politique ezala makambo nango mais Martin Fayulu la ki sibiso que politique ayebi yango te parce que o nyo surtout aux division to comité na makambo ya tribalisme ezali Martin Fayulu parce que Martin Fayulu tout le monde a kana potote mutu musu pas ko gagner yo nga ko gagner mais au quotidien esprit kaka ya makambu ya politique au bimi au lobby que non je reconnais ma défaite donc sikoyo en tout cas président oyazali élu oyoba élire ye na peuple congolais na pesi longonia parce que but na biso ezalaki pouvoir et en opposition président Félix Tshisekedi aza muninga na ngai donc na mi pesi simanaye donc naza prena travailler na ye pour tombola mboka to benga na banguna nyoso mbele makambu nyoso tout oyo tozo vivre ya division bamsu baza côté ya président Félix Tshisekedi misusu bazali côté ya Martin Fayulu parce que Martin Fayulu mutu a bimisi makambu oyo ye mutu a memi biso na division soki ezalaki ndenge wana te soki ezalaki ndenge nga na lobby mbele makambu nyoso tout oyo ezali te na lingi na ebisa bino moko soki na vandi vraiment dans le bac on est banazo comme tout na est-ce que ngam na solaka fo ou bien batu ba comprendre ngate mais batu ba comprendre ka ngaité belé ba comprendre ngaité mais et belé donc bazali majoritaire oyo ba comprendre nga yango mtu et pesa ngai courage na zalaka na bino na lobela bino par les billets ya émission ya 5 minutes na lingi na loba boyo bomoni tout d'abord na lingi na rassurer bino nga na za muluba te nga naza mu Congo so boningi pena boa kele bino tangwaka ndambu muke mu Congo donc il y a bafleuve 100% maman papa donc mu Congo donc mama botama na boma papa botama na matadi donc ngai nazali ngadi
donc ce que tuni batu bako expliquer bino donc pour traiter ngate ndenge ba comment ba taliban donc muluba azokote la ba luba na parce que fa le mutakol si makambu oyo ya ba luba na be kolo musu parce que biso tant autant ata président de la République na biso asa muluba certes wana za ba papa kalande bazala ki omoni papa atanga na bazayi mamba papa atanga na kana ngazana ba master na ye oyo ya be kolo na bango mais président na biso tozana ye azali mwana kini donc tant biso tozokola président za mwana 63 nga mwana 60 de temps tozokola na bachiki na biso yo okoyeba kutu te master nga wana azali ekolo nini o master nga wana azali to bande ko yeba tenga za master nga Afrique de l'Est comme grand producteur en Hollande Mungala José Nkano na Londres Mukongo Dieudonné Kumbi donc Mouchoil Blanchard Goma Mungala Egide de Fer Mungala Docteur Djamba Mutetela est-ce que biso kutu to bandoko yeba makambo wana tozotanga santo yeba makambo so keka et pas ba maso lem so moni mère na bango bien azo boka ngwa ko comprendre donc maso azaraba mutetela to bandaki ko yeba yango te neti pe président de la République na biso ayebi makambo wana te parce qu'azali kinois donc kinois azana masolo wana te mais to tika makambo wana makambo ne koti po na failu lelo siko nazo sabino président de la République oyo azawana azali congolais ezala ndenge azoli pouvoir pour batu mususu ba lobarake o kanambe mutu apesa pouvoir o ngai na ndimaka te parce que kanambe soka lingo pesa pouvoir Shadari azalaki wana il fallait pesa Shadari mutu na ye ya PPRD azwa pouvoir donc na ndimite que Shadari azali moins pire que donc Félix donc Shadari aza pire kanambe mutu akana ye bon siko mutu akana ye siko préféra pesa na ye Félix Antoine Tshisekedi mutu idps ezala te na ndimaka yango te pe na kondimaka yango te siko bino bozoloba ezala ndenge azoli pouvoir ezali makambo politique ezali masolo donc ma politique eza masolo politique batu bakufaka na yango batu bakufaka na yango na répéter le sous Mobutu abara viena et puis viena meme mikila liboso Lumumba abara Kasavubu donc muze baraye na kanambe donc eza politique batu bakufaka na yango donc faulu akufa te tant na zo sabino ke faulu tika kolela mona mobali alela kate beta chita sima beta masolo neti politicien comme là ndekono bosambela ka place moko bosolo la bomoneki faulu ndeka bimio vérité des une on a ko sala boy on a ko mema boy suka nango bomoneki ayaki ko senga yemoko poste po bomona ka ke donc lukuta ezalaki na yedo azalaki na yekaka nete que atindi ba policier otomoni mingi toyebi bango te lokuta bato bazo kotala bilongi na bango lokola bana ya mboka te lokuta balati bilamba ya ba policier na biso lokuta baza kopesa mitindo tomoni kotobola ba pneu lokuta kotire masasi babeti masasi démagogie violence oyo nanu namona yango te na tambola na ba marche même na zwa ba bala ambo ya lokuta même na zwa ba bala lokuta babeta ngai lokuta. Vous savez, c'est un tout petit candidat. Je l'ai même appelé une souris naine qui a été enfantée à Genève. Et donc, la meilleure façon pour une souris naine de devenir géante, c'est d'inventer des légendes. Violence oyo ndeko Tshisekedi Kabila tindi ye asala lokuta eleki mingi na kati na mboko ya biso. Monsieur Fayulu a été mis sur orbite pour empêcher les élections de se tenir. Il n'y a pas de machine à voter. On en parlera. Si c'est machine à voter, je ne suis pas candidat pour aller aux élections avec une machine à voter. Pas pour gagner les élections. Et j'ai dit qu'il ne fait pas campagne. Il prépare la contestation. Alors, la seule solution pour eux, c'est de nous arrêter, d'essayer de nous assassiner. Lokuta. Même Nazoba Bal. Lokuta. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Lorsque la coalition Lamuka vous dit non à la machine à voter, vous avez compris maintenant? Il prépare une crise post-électorale. Non, on ne peut pas utiliser la machine à voter. Nous disons
il faut des élections sans machine à voter, que les Congolais appellent machine à voler ou machine à tricher. Élection inclusive sans machine à voter. J'ai voté. La fraude, ce n'est pas la machine. Je vous remercie. Nazali kozongi la binoso soki lelo ndenge bozo kolobaki azwaki soki pouvoir ndenge ni soit soki azwaki pouvoir bon siko banani baza gagner soki Rwandais Kanambe apesi pouvoir na Congolais biso nde mutu toza gagner et puis siko tozoloba soki siko yo ye Kanambe apesaka siko yo apesaka siko Shadari pouvoir ngo yo kanisi biso tongo sani tongo kosani tongo bima 2 jours après tozongi na biso nde tozonga na baba tongo sala le côté batu bango bima libanda bango ko beta bango ba balle réel ndenge zalaka siko ekoma batu akongo bima libanda et le ko sala maté parce que toujours présent il y a démocrate toujours présent oyo alingi makambute donc peuple d'abord oyo azotia état de droit yangona makambe changer siko soki batia Shadari nanango ango fiotola mbanga et ngo continuer siko tozui mwana mboka to matato kita makambo ya étranger na ba président isa susté Félix Antoine Tshisekedi, Congolais de souche, il y a papa na maman, donc to matiti na ba colonie to komona kiazali, moi na mboka, sikuyo to zui moi na mboka. Nzamba yo kelibiso mawa, to zumona oneti je, nzamba yo kelibiso mawa to zui moi na mboka. To zui moi na mboka, sikuyo to zali ebele misusu ebele te me misusu bazali ko linga ete, bazali ko compliqué donc bino bozali ko préférer que ezanongo Kanambe be muta Kanambe parce que to zui moi na mboka 100% moi na mboka. Bamsusu bazoko linga yete siko soki à part Félix Tshisekedi mutu mususu aye Congolais au moins que docteur zalaka divisé parce que o tozue nazali mwana mboka siko au lieu to sangana to zala liloba moko to zala place moko to aider to bengana banguna nyoso tout bazali na mboka na biso mais toujours ça la division mais surtout toujours ça la division toko aider ndenge nini po abengana banguna bazali pembeni na ye mais Congolais toujours comprendre makambouane leki on dirait na ba pays civilisé on dirait loko moko ya te Kanambe azalaki prêt atika pouvoir te to yebi imagine nango njamba salité ezali makambo nzambe mutasali makambo na ye bomona ka mukolo ya passation de pouvoir mukolo prestation de serment bomona ki malaise président de la République azwaki bino bomona ko netije soki suko ka président de la République azwaka ye ba memie ba kotia na ambulance ata bango kene no hôpital ngoko sila ba longoli ka ba kotia obi ke batu bango kufa jowana obi ke Kanambe batu bango beta masasi parce que batu ndenge ba kote ke zalaki prévite ke batu ba kota na palais de la nation base kote ki na palais de la nation ba mona siko Félix Antoine Tshisekedi déjà bandoko timbela Kanambe kaza mutu masolo ba mona ke Félix Antoine Tshisekedi ba zuiye ba memie mais obi ke batu bango kufa mais eleki malaise l'équipe président de la République a zongili makamune et qui est dans ce cas biso tozo monango netili seki ezali sekité siko mwana mboka zawana tozali ko compliqué po na nini na lingi na yeba mais siko soki tolingi to loba te boyeba ke famille Tshisekedi ba souffra po na mboka wana po to koma na liberté po to koma na état de droit po to koma na makambo to komi nango lelo ba souffra bilo bosaka na papa Tshisekedi makamba mona yo telemela Mobutu c'est ko kukungwe duwaza banga président fondateur du MPR parti état donc au botami osa na MPR o telemela père wana telemela papa wana dictateur ba papa wana ozoma na kati abakos ba papa Félix ba papa Tshisekedi ba lata ba costume na ba cravate ba kenda na intercontinental ba ça la réunion mais il faut ça la enquêter il faut timbate omi batu musu bazaki on a baza contre Mobutu mais yo lobela Mobutu tanandu mutango presque 2 mètres tala likola sapato soki ala tansoki ba 45 donc akocho ni makoko donc zo koko lobate mais papa Tshisekedi ba tellement la Mobutu ata bazaki ba massa ba bandaki place moko idole na banto basali manifester la solo ba monike idole na bango après amonike massane azoke na masolote ba bebani ezaneti Macron na Hollande na suka lango amonike Hollande azoke ne bien te ba bebani donc bazaki ba massa ba bandi nzela moko amonisi ko tozwaki masolo opposé à l'état de droit tout ça la peuple mais massa nga komo kende akongo tengama ba bebani mais batikala ka ba master mais politique ba bebanaki mais siko tozui président Nzambe nanga na yebi te vraiment loko ni na ça heureusement 5 minutes avec César Ngadi na kotika binote heureusement 5 minutes ezali
éducation civique na koti kaka yangote parce que peuple congolais a commis un civique peuple congolais ndinga na barazo ko commis sa amnésique ye mokazo bossa na makambo kala na ebité bato babota masikole msuba ebité to betela bango ba histoire ba Félix Tshisekedi ba souffra ko sakana tête donc bazui papa batini na mboka ba kota na classe après mindonto ba changer ba classe ba kende internat ba changer ba masolo donc monga so na hôtel maman Marthe pena na hôtel yo biki ezo pesa ngane sengo na motema na tala mama ondenga akemba na mobali na e vraiment ndenga sana ola tsabino ba photo bota papa Tshisekedi ndengi bazo kangaye donc ndenga zo lia ba frappe na l'air wana bato donc ba BCRS na bato donc ya aner mystique ande bazo kanga zo lia ba frappe na bando lia ba frappe net papa Tshisekedi azu yango te siko mama Marthe a profité quand même na makambo oyo Félix a profité tout le baté a profité na ndenga mabe akoma ko yiba mbongo bia sala pepe mabe pe ko sala ngote parce que ça idole ya papa na été mais siko tout le baté mais Félix Antoine Tshisekedi na famille Tshisekedi ba souffra na l'ère Mobutu ba souffra combien de mbula bazwa pouvoir te les leçons bazwa pouvoir mais tika bango pe ba sepela et puis toza na chance que muto azui pouvoir azan esprit mabete azali esprit mabete azali mwana poto toza na chance azali mwana poto azali mwana ya mvwama mwana ya ministre ya PDG ya premier ministre Félix bino bokaze Félix aoka pasa kufantsala Félix a part makambo Mobutu ba contre ta Mobutu Félix akufantsala te akoya ko ya on a pas changer ne idole avandi na ya comme na statut présent mais tozu mutu déjà à part qui présent Félix Antoine Tshisekedi tozo sabino poto yebiye aza motema malamu boyeba ko bokozongisa 5 minutes peuple congolais ko lia bino mo bomona par exemple bozo mona par exemple ba soda ba tieli bango ba mai ba vanda na baka lufungula baka chachu wana baka kokolo wana mai ezalaka te bazongisi ba mai ozomona ba soda bazo somba sikoyo biloko moins cher soins médicaux bazo ke ne fele yo kansi kanamba ko za na souci ya ba soda zo ke de guerre aliate yo kansi soda zo ke de guerre aliate ako sala ndenge nini po abunda po nekolo siko avec président Nabiso mais eloko nini to lingi ba tata ba mama ba ndeko nanga eloko nini to lingi présence ali moko présence ali mwana mboka azali muninga Nabiso to sangana to chaye maboko po to sala nyoso to kimisa banguna oyo bazali na kati ya mboka Nabiso siko bato bazali koloba pam nazali koloba na bino Félix Antoine Tshisekedi ezali esengo parce que papa na yazali ke opposant numéro 1 o akendisa Mobutu tina sukami a lelisa Mobutu asala multi-parti likolo papa Tshisekedi. Face aux grandes mutations qui tourmentent le monde en ce 20e siècle finissant, j'ai estimé, seul devant ma conscience, de tenter de nouveau l'expérience du pluralisme politique dans notre pays avec à la base le principe de la liberté pour chaque citoyen d'adhérer à la formation politique de son choix. Très chers compatriotes, j'ai parlé de bien de choses et de tout le monde. Je n'ai pas parlé de moi. Que devient le chef dans tout cela? Le chef de l'État est au-dessus des partis politiques. Il sera l'arbitre. Mieux, il sera l'arbitre. Mieux, l'ultime reprise. Je vous annonce que je prends ce jour congé du mouvement populaire de la Révolution pour lui permettre de se choisir un nouveau chef devant conduire. Comprenez mon émotion. Donc ce que moi il faut tout sepela parce que idéologie à papa et qu'on continue. Si ko bino bozoko lo papa neti sikoyo kanamba ya wana uta na bourse na Rwanda aya yiba aboma batu asale loko nini aya profita na mboka na biso
azwa bambongo akoma lelo ayaki na babota mbula akoma milliardaire siko asala nini bino ba préféré mutu ndenge wana asala continuité na ye au lieu tozwa mwana opposant numéro 1 ya papa Tshisekedi donc siko bino donc bolingaki continuité ya Kanambe donc siko eloko nini nga na boité bokoki ko critiquer tokoki ozala ba opposant na ba pays surtout ba opposition ezalaka ba pays surtout critique ezalaka ah ko toza na France wa Macron ezalaka ba gilet jaune bazo telemela ye biso pe tokosala mais tokosala ba critique mo constructive to lo ba makambo ke zana nzela tokolo ba mama solo o to bandoi ko finga Kanambe te to banda ko reporter ngo et pas Félix Antoine Tshisekedi ata ba mindele ata ba pays muzu bazo seka biso bazo seka biso ba bia peuple congolais to ebité et loko ni balingi bazo comprendre des systèmes o yeli bango te biso kutu e la ta biso bo na ba Cameroun ba président Cameroun il lo baza soki donc encore matina ba 80 soki 10 ans zakang na pouvoir Sassou Nguesso pembe na biso ti le lazali biso penza donc to zui penza mwana mboka longoli mutwana na bosembo nyo surtout mais peuple congolais eloko nini tozali nango eloko nini peuple congolais tozali na yango vraiment to se ressaisir o yaza na za mwana mboka eza facilité pour na ye 18 ans oyo ya misère oyo nan Kanamba ko sibino bokansi ekolonga na 7 mois be na 8 mois ezali tana mais botala déjà ba boulot oyo yazali ko sala ezali ndengi mokote na o Kanamba sala 18 ans bamsu basolo bake oh non président de la République na biso azotambola mingi na bananga na expliquer ki bino nazo expliquer bino lisusu président na biso siko boye bake azana 2 statuts azali président de la République ya biso amboka na biso et puis azali deuxième vice-président ya l'Union africaine année wana oya akoma premier vice-président année oya mibale okoma akoma président donc et puis session wana ekoya na mboka na biso. Donc, azali ko voyager siko akendeki na 39e session wana ya SADC accueilli en tant que deuxième vice-président parce que le connu surtout ego salama siko en Afrique il faut azala wana en tant que deuxième vice-président ya Union africaine mais peuple congolais a commis la polémique moko buzo batozo analyser té et puis ndengi azam mutasika il faut akende ko tia empreinte na ina ba côté surtout au Kanamba zalaki ba ke Kanamba ye azawana soute batala siko vision ya président na biso et puis Kanamba ne bande so bando bimate Kanamba zaki na problème d'expression problème ko lata problème nyo surtout ya wana banda ko éviter azala face à face na ba presse na mama kabebele bele parce que soko yine na ba biloko na SADC il faut le ba discours ata ba komele ndenge bando komela ye donc aye kuta to komele loko mabe azotanga na ika ndenge wana ango sa ndenge yana banda ko éviter abima na ba miso bato azalaki na prêter bomoni après tanga umeli balagisi ko loba balagisi mukemke nini akomi ko bima miso bato siko c'est pas le cas avec Félix Antoine Tshisekedi président zokende quoi soir pouvoir na ye na bamboka mususu ba comprendre que ezali siko ye et puis bango siko mutu baza ko benga parce que président na biso ezaneti ba président oyo ya Sénégal ba Macky Sall ba président oyo ba koti na masolo asika na ndenga démocratie na ndenga africaine ezali na ndengi siko ya Afrique ba président na biso Félix Antoine Tshisekedi azali exemple moko ya démocratie o salami na mboka ya fake ya ngona soki likambo salami bazolela ka président na biso aya na bamboka nyo tala siko na septembre akoza en Europe na États-Unis siko bo eloko zo pesa biso ma bande kuna biso moko bazokondo telema basala ba sitting ke o balingi arriver na ye donc vous vous rendez compte donc ils ont pensé ngai mawana passe na motema donc bokei penza mindele bazotala bino babi mais bato to bangote bazaleki na Kanambe baolela bazu ndeko na bango baolela na mindele bazomona biso bazoba balobi mes peuples congolais to ebelo kutoli balingite babandoko lela ke Kanamba longwa o bazu wana ezali sikoyo ke mwana ya premier opposant ya mboka na bon balingite pona nini mais à ta façon oyo ayeli na pouvoir ndenge balobaka o bapesi na pouvoir mais ekosala nini ezali déjà le passé président wana akolongwa lisusu te président na biso akolongwa ka lisusu te akozalaka na pouvoir mais façon oyo ayeli na pouvoir ezali elikamuni ngaya tanga so bayeba na ngana zo pouvoir na ndengona mutu ata fayulu donc bino bokazi fayulu ngo boye fayulu kuta bandoko linga koma ndengona bomona makamba lobate alobade abenga penza donc Kanambe azali congolais azali na mboka na ye na tiela bino mutu abo aza congolais donc na tiela bino donc botala ndenge fayulu alobake Kanambe azali congolais et puis na tieli bino image botala penza ke Kanambe soki azali congolais botala bino mo ndenge fayulu aloba que tu viendras monsieur Kabila. Monsieur Kabila est citoyen congolais, il a sa place ici au Congo, il fera ce qu'il voudra. Monsieur Kabila est citoyen congolais, il a sa place ici au Congo, il fera ce qu'il voudra.
donc bino mo bogi ndengi Fayulu aloba donc mutu penza ya boina otie la bino bota la penza soki congolais aloba neti donc kanamba za koloba. Où je prends la parole pour la première fois devant les conseils de sécurité, je garde en mémoire la date historique du 24 janvier 2000, où son Excellence le Président M. Laurent Désiré Kabila, se fondant sur la résolution 1234 du 9 avril 1999, donc au penza congolais si à congolais penza za la boa en tout cas Fayulu monde donc abandé ko préparer déjà ba pesa ba masolo mais Fayulu soki azwaki masolo tongo zalana mpeba ya ko sakana te tongo zala masobele Fayulu donc ayebi politique te ango dépendre na Katumbi angai ko dépendre na Mbemba déjà Fayulu bomona comme zo ba classe économique ba avion ba ndo pesa na bailleur de fonds na Katumbi za lisute akombo kota na ba avion normal net normal parce que mbongo ezate parce que bailleur de fonds tando pesa mbongo. Donc tout vanda calme makambo oyo ezalaki pendant 18 ans mabe eko silaka malembe puis président otozali na ye vraiment biso to mona ba président nyoso to baleka na mboka na biso président oyo to zuye nzambe mutu alingaki azala na biso nzambe mutu atiye na biso tozo mona ngo neti liseki ezali lisekité donc na lingi na répéter lisusu donc po na ba mauvaise langue oyo balobarake président de la République Nabiso Oyaza Siko Félix Antoine Tshisekedi Chilombo ba pesa y pouvoir na Kanambe mais puisque donc en tout cas ngakuna ndima ngote mais sikoyo soki ezali ndengi wana ba pesa y pouvoir siko nana za perdant donc Kanambe mutaza perdante Kanambe mutaza perdant soki ye Rwandais étranger azong si pouvoir na mona mboka mais il faut se réjouir puis ezape ndengi wana te il faut se réjouir parce que choix na ezalaki Chadar azali pourquoi pesa ki Chadar était. Mais tu réfléchis pourquoi après ça qui Chadar était azopesa Félix Antoine Tshisekedi pour bomonara ke logique eza na makambo wana te. Donc yanga nazo senga to sanga na peuple congolais to tika ko la division parce que Kanamba lingaka division. To sanga na poto aider président na biso oyo azali wana a bimisa be étranger nyo surtout libanda so to sanga nité. Sikoyo toko benga na be étranger oyo baza na mboka na biso to benga na bango ndengeni. Président akosala masolo tu yé mokote akosala masolo tu yé mokote biso e photo la ke tozali soudé soki toza soudé te munguna soki amonike bino na famille bozali diviser munguna okota entre bino pour a diviser pour mieux régner mais peuple congolais to se ressaisir moi na oyo azali na pouvoir azali moi na mboka azali moi na ya opposant oyo mukili mubembe yebi na Congo na biso Félix Antoine Tshisekedi oyo mukili mubembe yebi Etienne Tshisekedi. Donc tout ce là pouvoir yé na mwana mboka na biso oyo ko lobake o Félix azali ekolo mususu azate donc ba makambo nationalité ezalité bongo siko to lingi yete donc ezali ko lakisa ke toza penza peuple moko on dirait maudit parce que mwana mboka zu donc ata mwana mboka mususu aye wana to kolinga payete parce que tozaki na problème ya étranger to lobike étranger mutu azali na mboka na biso tozo mwana mboka tozui mwana mboka même problème donc siko ata tozui mwana mboka mususu omoni ke tozaka diviser parce que oyo tozalaki donc oyo tozali siko tozana intérêt moko tozana division te parce que les laki tozui mwana mboka mais pourquoi siko tozali ko se diviser omoni ke peuple congolais on a loba et loko tolingi toyebi yango te peuple congolais to se ressaisir 5 ans ezali ebelete kala te to koma na 1 et kala 4 ans donc ce qui Félix Tshisekedi oyo akosala nango a poussani muke mususu aye a poussani lisusu donc tozali ko poussana siko bato bazali ko souhaiter que 5 ans auto perdre des sous 5 ans Félix Antoine Tshisekedi a réussi te au monde qui baza ba congolais te il faut Félix Tshisekedi a même mis 5 ans na hier ceux qui musale leki malamu toko relire ye lisusu a sous 5 ans et que oya ainsi de suite tozo que tout ça la ratende tondo ça to sali un pas en avant to sali deux pas en arrière donc tozo baluka kaka na rond point tozo baluka kaka na rond point pourquoi peuple congolais tozali ko comprendre makambo isa simple à comprendre te donc peuple congolais comme que ça l'esprit de ne pas comprendre makambo ezali simple ya ko comprendre mais boye ba que 5 minutes avec César Ngadi na rotika binote na cours ya éducation civique civisme pour zonga to zali a on a mission na biso parce que na kamora ba collègue na musu na zali ate pona kotanga ba kombo ndengi biso to lo ba to za na chance bato bazolanda biso il faut to zala on a poto sangisa bato to zali te na mission na biso poto diviser bato
tozali po tosangisa bato so likambo ezali toyebi ndenge tokolobela yango mais tozala te ke tosalaka badiscours moko ya haine ya makambo moko tribal mpona kodivize bato eza na intérêt ya mboka na biso intérêt ya mboka na biso ifo tozala soudé totia maboko na président de la république oyo azali parce que azali mwana mboka po asala tout a réussir abenga na banguna et puis asala 5 ans ya malamu to continuer mboka na biso ebanda ko avancer ndenge ba mboka mosusu et avancaka natangi commentaire moko parce que ça arrive natanga ba commentaire natangi commentaire moko ndeko moko lobi ke obino César Ngadi bino bozo ko kotela batali ba bozo kotela Félix Antoine Tshisekedi pona makambo ya gouvernement ayebsaki biso ni na kisangani ke gouvernement il faut bima komi donc sortie imminente. Mais non, mais quand on comprend les Congolais, mais Congolais, pourquoi tu comme ça va zoba ou de ça va zoba te? Ce que le baki n'engo na sorti est imminente par rapport il y a programme d'engue zalaki premier ministre a coûté na banane ba PC liste malamu ya moni bato malamu mbalamoko a style nzaka na ye accord na ye a validé et bimi mais sikoyo ba ye lié bato mabe bino bozo préférer que bomo na bato ya mabe bato ba nyokola peuple congolais donc Félix Tshisekedi a bimi sika bango ndengwana bo se plana yango bino bozo se plana mbango ke gouvernement bima gouvernement mais sikoyo eko bima na bato nini il faut bima na bato malamu Félix Antoine Tshisekedi ako tika bato oyo ba nyokola bato te bomo na suneti ba mende bomo na neti ba bosha bokomo na bato neti on a Félix Tshisekedi donc mboko na biso zo tourner bien mboko na biso sans gouvernement ils ont tourné bien parce que ba conseil on a ba zaneti ba ministre que directeur cabinet a ça le rôle il y a premier ministre ils ont tourné bien ezali bozolo bake alobaki imminente na opesa bino exemple yo lingozo a train na gare du nord na biso ozo kene Belgique olobike obengi bato na en tout cas nazo koma kalate nazo zo train siko train ou bien voiture ongo kene côté mo siko soki train eke na nzela et sali panne ou bien voiture eke sali panne est-ce que yo na o recommande destination na wana o recommande mais ezalaki imprévu oh yebaki te yebaki déjà que soko zui 1h du temps 1h30 après 2h au komi ya on obengaki bato olobike nazo ya mais siko zui panne na nzela ou bien très sali ma voix en anzela au comité les années du président de la République sortie imminente par rapport il y a programme d'engazalagi ce que programme est pesé contre tabayele batomabe donc andi makaka po andi makaka donc karabou après ce que bino karamu to boza batali bosseur ba baton kaka na pesi un exemple yo zo que Belgique na voiture bi na côté na voiture na zoya mais ce que soko zu mbeba nanzela est-ce que comme na destination na air on le baki au comité yango ane makambo yeli biso président na biso makambo yeli mais congolais alingi polémique abuzoba alingi ko réfléchir te akomi ko sala makambo na nkopo na ko bebisa kaka ke président na biso ba moni muto mabembe na zo bisa bino président na biso azali mwana nzambe donc batu tout oyo bazoyeli na ndenga ba contre-temps ba kozala confondu na nzambe na biso oyo alikolo parce que président na biso azali penza atiaka mabolongo na se et puis alingi mboka na biso donc boyeba ke muto azana na souci koleka président na biso azali te mutu pe azana boule koleka président na biso azali te natangi pe message moko boye donc sekisi nga gutu ndeko moko akomi susu boye te César osekisi ngai donc esprit présent ko c'est esprit la musique esprit que c'est la musique ezali esprit ya bana kowas esprit ya kanai esprit donc ya ba kadia pemba donc yangwana donc au moins président na biso wana aza yanke bon quand ça que donc azam peintre ça yanke parce que ceux qui présente monika qui présent et comme ça batuka il faut landa parce que ça présent ceux qui makamba qui présente batumsu ba ozo ba ni makoko na ba mbata ya mystique ofukami ozu ni makoko donc ozu hyperkit crochet président na biso azani ya manetumba président na biso azani ya manetumba bobona na Belgique ndenga bota ba soda na ba Belgique azani ya manetumba président na biso atanga na ba internet zo pe ba kisa ba gwa ba tête ako pa tête koi donc avaki ndengwana parce que donc bomo na teke neta za yuma te so kotisi penza esprit la musique donc aye penza que premier ministre ya biso makamto ya biso muto okene nil part mais ko sala ndengwana de parce que ça na respect mboka ya constitution na pesa bien esprit la musique na pesa ta parenthèse moko na vive la musique au moins la penza côté musicien yo côté papa mbabia d'accord en tout cas na recruter côté lobby pozo e sengo o y répétition au moins na suko ba tourner yo oza musicien wapi yo mo suko zo tuna menga za musicien tabi yo za musicien yo côté mukoni papa mba pas wana donc yo quand si papa mba ko intervenir te donc ba grand notable bazo tuna yo côté mukoni kombo nona o kota na note tango biso na to monyo to kota na note donc zo ka lem su papa mba ko intervenir zo tellement papa mba bi ba lobi ka ba grand notable ba lobi OK il peut donc zongi obimi na vis-à-vis donc zo comprendre te mais lobi papa mba bisenga na kota ki na koti tendeni pour lobi pour mona lem so yesusu pas au côté comprendre donc esprit à la musique au moins la mutu musicien muso za na vivre la musique donc banda kota to ke na reçoit salaire te botuna ba redi amisia donc salaire na yo ezare pas ya zaza donc kalaka na bureau mais yo moko ko banga leki to na ko banga uzoko ke nous salaire notre salaire no bat badamarango tu yo momo ko ka ko zo ka mona ya zaza moni mais petit yo ndenge nini
pour y avoir un salaire notre courage esprit à la musique à donc musicien tout ba côté la musique ba oumela baza bato a grand esprit parce que kuna eza kotakoli ya on a dit que so président penza ko si face à la musique donc ba ministre Musumbe ba ozo ba mbata penza vandi na se parce que président azam to saranate mais au monika qui présent akoke na on a ba marque wana te donc vraiment na ganisi muto akoma ki po esprit à la musique yango wana esprit à la musique bo quand ça te que président biso azam bento bien yuma aza noko ya kinoa de souche do soro saka ne yele masola contre temps aro même ngo pe na contre temps mais moi ça la mama kamandonga ezati parce que comme président de la République yango nazolobake na manière oyo ezala ndenge ba mauvaise langue balobaka donc na manière oyo bino bolobaka comme le pouvoir sikoyo ezali banani baza gagnant na manière oyo akomi na pouvoir ndenge ba mauvaise langue balobaka Kanambe rwandais étranger akoki te aspect soki pouvoir et pas ya Félix banani baza gagnant biso nde toza gagnant parce que bino bakanisa ki Kanambe azalaki wana penza ki angoy kotika pouvoir parce que Kanambe ndenga za wana bako kangaka ye ndenga na lobaka azoma solo na mbutu pe na dikosi kozala solo akozwa yango Kanambe za wana za calme te bino bakanisi donc ba dictateur akala bazalaki calme ba Idi Amin ba Bokassa donc bazalaki calme ba anthropophage ba cannibale bazalaki calme siko technologie comment ya ba image za jeté bino bakanisi ba nkamdu to o tout Kanambe sala donc ba mukendi ba onisio wana boma ba fausse kombi bino bakanisi kendika bo e kenendenga na te Kanambe bako lia ye bako lia ye Félix a livré ye donc bon quand ça Félix aza yu maté aza noko donc akena kama malembe mais beaucoup mona donc na suka ndenge histoire répète beaucoup mona film ndenge okende beaucoup sepela parce que bino bozo mona on est tigé donc dès kana lobaka na komi na suka ya émission dès kana lobaka je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire. Boyebi quand on a comme na suka donc na pesa ka ba remerciement na batu nyoso tout oyo balandanga ba base nanga nyoso tout ezalaka partout dans le monde où émission où est la marana ndenga jeté parce que et panzanaka d'une façon virale donc vraiment nazali ko remercier bino avant na banda ko tanga batu moko nazali ko remercier batu nyoso tout o balandanga nga o ba benga kate na ba oyo musu bazana courage a ko benga te vraiment grâce à bino et pesaka ngai vraiment courage ya ko telema devant bino parce que ezali facilité mais bo yeba bo pesa ngai confiance na ko tika bino te 5 minutes ko tika te parce que ezali cours ya éducation civique nazali ko banda ko pesa mbote ndeka na banda na honorable député indéboulonnable Ziko Mayele ye azali honorable à solo motema malamu neti président de la République na biso ye penza azali ko salela peuple donc ba député mususu bazwa exemple na honorable Ziko Mayele na kei sikoyo na kati ya Paris pour na repesa maître Tamar Mushashino donc ye aza maître ya solo pour ba mususu mona wana balobara wana bo mone aza maître te donc Maître Tamar Mushashino, maître à solo à pesaka coup ya karaté donc bouye bien bon mais soko monye na balabala beta forme moi na la musique beta ka forme mais au cancer donc mutande na mais soko meki ba maître Mushashino ko boma yote mbata pambo ko kufa bakundi yo mais maître Mushashino pour na mboka na ya télé mais la rapport na mboka na donc maître Mushashino Tamar donc merci à trop na fidélité na yo banda kala Kolandangaï donc tozalaka na yo donc merci à trop maître Mushashino le vrai maître ya solo na kati à Paris donc na kesi ko na kati à Londres pour na repesa mbote na président Nico de London mbote ya trop donc merci à trop na fidélité no na 5 minutes donc na repesa siko mbote na Cyril Mukoko mwana ya 24 novembre mwana Moboko donc mwana ya Moboko mwana ya Omosi donc mwana ya 24 novembre donc ndeko tanga na 24 novembre na ba José Kanwa na ba Fridole Bokomo na ba Jeanne Njoku na ba Rita Bola donc yé azali mwana ya 24 novembre tout temps pena Brigitte Boula donc grande sœur ya Blaise Boula donc wana tout bazali bana ya 24 novembre donc Cyril Mukoko merci à trop na fidélité on a 5 minutes d'ailleurs ezali makambo ya bana 24 novembre aux obligés aux alaka na katia masolo donc on a repesa siko na Bruxelles Richard Kunku bambote belé pour na yo na fidélité na yo kutu donc 5 minutes na yo olalaka olamukaka nango donc na katia Bruxelles sous nazali ko pesa mbote na souvenianga donc na katia Bruxelles yepé alandaka 5 minutes donc tous les temps parce que ezali penza yango mutu et simbi makambo na kati ya États-Unis nazali ko pesa mbote na Samuel donc les États-Unis d'Amérique monsieur Samuel il va se reconnaître tout soli belé a poser nga ba question tout soli penza belé donc yele lo azaki na chance abenga ngai azwakate mais azaki na chance lelo penza nazalaki na disponibilité tout soli belé parce que téléphone ezaka saturé belé donc nazo profiter pe na epsa bato ba benga bazwa ngai te donc ba insister kaka donc na sala ngo exprès mais téléphone donc vous pouvez vous en douter ezalaka vraiment
chargé et belé. Donc, M. Samuel, merci. Cousin Moutalaki Saki Kalobi, il faut l'andra 5 minutes avec César Ngadi parce que yo, au Tikaki Kutu, ma solo ya Kolandaka, des missions, oh, et les carnavals internet parce que au bando comprendre des raisonnements batou. Mais au lieu qu'on se retrouve dans 5 minutes avec César Ngadi. Donc, c'est la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. J'aurai le grand plaisir de vous retrouver pour un nouveau numéro dans 24 heures. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Kanambe ezali jeté, Kanambe akozwa mabozala tranquille, Kanambe akozwa ma solo na mbunchu pena dikosi. À très bientôt. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet no ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso on a 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Original.